Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Si les bateaux bazo benganga. Na préféré na kufa na vérité na motema. Na secret no na motema. Na kolobate. Mais ceux qui yo yebi liwana nga. Sache que okulandanga. Siko, mobali nanga yebisanga tubela ki asala kinini. Azaka ndoki. So mobali nanga azalaka ndoki. Donc muku na zape ndoki. So mobali nanga azalaki nganga. Donc parce que mobali nanga ne mutu asimba kinzungu ya seka. Ça veut dire ezanzungu muku na donc chef na ye muku na. Donc bango na muku na baza bandoki. Ce qui mobali nanga azalaki na ki ça veut dire que utaki pas chef na ye. Donc bango na muku na bango na so azalaki na kisi. Ce qui mobile nanga atubela, ce qui atubela bilo ça veut dire que atubela buzoba babando sala na mukuna. Parce que na mowe ya batu question na me repose en petit na ndenga kufa loba ko tikala ko bimisa secret ya mukuna te. Siko yo zo lingo expliquer biso ke 4 vérités, nazo expliquer 4 vérités. Oui, mobile nanga mutu abimisa ka prophétie ya mwasi ya mukuna ya Afrique du Sud po baka bwana. Na betela ki bino li solo na yebisa ka bino ndenge zalaka. Ngana ibisaka bino ke mwasi wana ya bandal mwasi wa ya Afrique du Sud o baboya ipa mukuna po baboya na te bazalaka bazana wileri mukuna zongisa ye bazalaka na wileri wana ndaku moko mwasi wana ya Afrique du Sud bino bokanisa ke bakabona na mukuna bakabona te bazongana bazalaka na bango. OK, tango mwasi wana mwasi ya balaka epa na ye oyo mwasi wazane na ndako azaka secrétaire ya mukuna batu nyonso na église bayebaki ke mwasi wana azalaka likangu ya mobali nanga. Parce que mobali nanga ne mutu abandaki ko gérer makambo nyonso tout ya mukuna pour que mwasi ni anda kwa yeba li solo te. C'est pour cela ndo mona lataka kazaka wana yake o jaza mwasi na ye. Yo mama yo non grande dame. Nebi ka ba okatelo place peut-être ozawa nozo yo kana zo peso explication parce que ozana posa na peso explication. Ya libala ya mukuna na mwasi na Afrique du Sud ndenge kufaka. Oja mwasi na zana ndako zalaka mwasi ya mundele moko na boulevard. Babota na mundele wana bana mibale. Mwasi wana akomina zemi. Balongola bazemi mingi na mukuna. Mwasa desida lobi oyo zemi chaque 7 fois na kobota te. Na kolongola te na kobota. Mwasi abandi buzoba. Mwasi bazoela kenda kuna ma campagne. Odi abando vanda na ma campagne. Ndemu kuna yako sala nyonso azi mwasi na ina bana tindi bango na Afrique du Sud. Ezalaki place yake a dégager ye po luka eloko nini ya kokosela ye pour que azongisa o na ndako oyo akomaki na zemi bozoyoka mukuna na mwasi wana bazalaka na mwana wana ya munene bomona kawana ya asa akoli wana azala mwana ya mukuna no babota kinaye avant babala na libanda du coup tango atini mwasi na Afrique du Sud baye ko luka eloko ya kosala mukuna proposer mobali nanga abisemi obimisa prophétie olobake mwasi wana abimaka na professeur na ye. Bazu professeur wana bafuti ye mbongo. Bakosi ke abanda kolakisa ye bakuri ya anglais. Mwasi pa yebi ke bazo lakisa ye bakuri ya anglais. Mais professeur ayaki na ye mission ya mukuna na kesona me réponse en na mobali nanga. Pour que basimbisa mwasi na ye touche bakosa ke asali ekobo pour que azo oja cha oja na ndako. Abala oja. Ndo moneki plana bango esimbi. Nde ya yebisi mobali nanga ke yo bimisa prophétie en plein air. Mobali nanga siko azalaki chef na ye, azalaki na droit koyoka chef na ye. Muku na azalaki chef ya mobali nanga. Azalaki na droit koyoka ye. Abimisa le prophétie bimisa bisa batuke mwasi wana asalaki ko boy. Ayebisa batu église bobimbele la mais comme nga nazalaki na kati na yebi vérité. Na tikala nanga nyena kanga munoko. Parce que tu as dit que l'autorité, il y a cause à la président de président Azalikolo, a eu premier ministre Lika, premier ministre Aboya, Aboya. Ah, on dit moi président Ebisie non. Premier ministre Akosala au président Ebisie. Tant qu'on a saigné mobile nanga ya sala yango, abim sa prophétie. Y'a pas Koboya, y'a chef na ye. Abim si prophétie. Ba toi c'est ka so boza ba témoin boyi makamona zo ba keza ya solo.
Abimisa professeur en plein air na église. Yo grande dame nazo explique la vérité. Abimisa prophétie wana exact. Et ça ya solo. Et ça qui pla et salamaki nga na yebi pla wana parce que mobile nanga abanaki obombela nga elo côté na yebaki makambo no stundenge ele kaka. Oui, aza chef na azalaki chef na ye. Muku nazaki chef a mobile nanga zaki na loba te à part muku parce que ezalaki à part muku ezalaki mobile nanga. Mobile nanga nda bando contrôler toute l'église ya seka ya RDC wana mobibe. Ezalaki ye. Côté mabonza mobile nanga nde mutu bando gérer biloko nyonso tout. Babandana mukuna bango babandana mukuna kala babanda église wana ensemble na ye. Ko mobile nanga atanga kate. Ayebaka otanga Bible te. Mukuna formé côté ya prophétie. Comme yo yebi kotanga te, tikanga nde na yebi kotanga na tanga Bible, yo kende kota prophétie, nde basala muziki na bango bongo. O bino bakoma benga lesusu ezanda kwa Nzambe eza église wana. Eza muziki ya mobile nanga basala kana mukuna. Botika distraction. Botika kodisira batu yo grande dame. Ozoyo kana zo expliquer parce que olingo kosa batu ke oyebi prophétie ebima no mobile nanga nazo simango que sinon me repose en paix. Abimisa prophétie wana. So batu aseka bazawa bako confirmer que makambo nazolo ba eza ya solo. Abimisa ngope en plein église. En plein église abimisa ka prophétie wana ke mwasi ya papa asali eko bokuna na minute oyo bazali susu na papa te. Ezalaki na église. Ezalaki teke ebatami bakedo solo nanda non mais tant basalaki plan na bango ezalaki akobatama parce que pression à moi c'est à libanda et les kaki pour le baki trop c'est trop a commis bimisa c'est pour cela nde mukuna bangi basali plan na bango wana bazu oja ale bazu ya fixed ndio muni ya gozo ode bakitsa ode abota mwana na tuna kabino ke botala mukuna age babalana kina oja na mwana mobali ya munene wana azana age nini bino batu bolinga vérité te parce que makamususu na boya kana koloba na ngango siko mwasi yo grande dame moi ça salité ma bindi ya muku na oyo azoya kolobuza bake mobile na yo aloba vérité atubela comme mobile nga avoir kufa non so mobile nga zaki na kisi do muku na za na kisi so mobile nga zaki ndoki do muku na za pendoki parce que ezalaki elie do lisu ya muku na ezalaki mobile nanga. Ata soki ake poto asali combien de mois azana confiance que mobile nanga azali. Tango ndimi mutu a préféré ibisi mutu ke na préféré na kufa na secret na yo. Andim ayebisa vérité ke na préféré na kufa na secret na yo na koloba yango te. Mais ceux qui oyebi liwa nanga okotikala te. Oyebi kazala ki fidèle ndengene. Donc mobile nanga zala ki fidèle au moins ni mobile nanga no ata we ko yebise ke moni même so zala ki azana bomoy na yebise ke basalanga makambo wana pa baktaza alinga ndima te alinga préféré bo tapoter pardon bo tapoter ba signaler live s'il te plaît bo tapoter alinga ki ayebisa alinga préféré moni ye so ba tcheye ngai ba tcheki mobile nanga ngai na mukuna a préféré mukuna. Pendant na mona mutu azalaka fidèle et pas muku na lokola mobali nanga te. Donc muku mobali nanga so ebisi muku na likambu inde oye loko muku na kosala akoboya te. Bino bato aseka bozo yokanga. Nakosi? Siko boya ko finga nga na raisonner. Muku na loba na ngate ta mobile nanga zaki na bomoi alingaki nga lokola liwa azalaki liboma nanga il fallait découvrir kati nanga pourquoi mobile alingaki nga bongo c'est pour cela nde omoni asalaki nga makambo wana mais muto ya sali mabe to loba na to chana no yanga mupanzi bino babike muku na viola mwana mobile nanga. Bobi ke muku na azona mwana mobile nanga mwana kutuma na époque mwana azaka na 14 ans muku na zoye po mobile nanga zaki na bana ne mususu abota na mwasi ne mususu bobi ke muku na zoye tango bana wana baloba ke no menacer ba funde pas molire apesa bango mbongo po baloba te ata bino bolobaka ata bino bofinga mwana moninga wana ata so boche yanga na mabe mais bondima ke mobile nanga préféra kufa na secret ya muku na boya koloba mais tango mobile nanga ke ba kundiye muku na préféra zo mwana ya mobile nanga komisa ye mwasi na ye mwana ya 14 ans na kotanga kombo na yete parce que aza mwasi déjà sabali aza ipana na mobile na ye
A préférence au mwana wana. Mais moninga akufaki na secret na ye aboyi koloba. Siko tango boya après boya kapé moi yo na kokome lo impoli na réseaux sociaux moi yo. Na kozaba pasi nyonso na mona na mokili. Qui veut voir na tikala na bomona nyonso tu. Na ko lati so mona nzoto lokole lamba. Tala, pe ce que l'on filtre wa moi cité. Aux amours cité. Continuez. La vidéo oyo, allez vous informer. Mukuna tanga yoka. Tango veka yoki, mobile no va kufa tubela. Tango veka Mukuna. Chiko ko sabatu. Yebisa batu vrai ke ata mobile nga azate ngate moi vivant nazali. Yebisa batu vrai ke omoni batu bazana ignorance. Bo tapoter s'il te plaît, bo tapoter ba signaler live, bo tapoter. Yebisa batu vérité ke yondo yebisaka mobali nanga mondo fe aloba vérité aloba ke moi sino Afrique d'ici da sali ekobo na professeur obino bo futa mbongo. Yebisa batu vérité. Parce que batu bazana ignorance, bazo yebate. Tala na ndenge moi chazo linga kwa sabatu ke mukuna eko yeba vérité. Vérité nini? Mukolo mobali nanga ya annonce message wana bato aseka bozawa. Mukuna lela na église bande kuna bobo na grandeur ya kindoki. Muto alela liboso mobali nanga. Mobali nanga lela na église. Mama osali biso boyo pona nini? Apesi message wana ye moko pe bandi olela. Bato aseka ata na ndenga kuzu. Boko komata moi commentaire moko so nazo kosa. Boko komata na commentaire moko mukolo ba annonça ka message wana. Bolo ba nani ngo alela te na église wana. Po muto aliboso alela ki ezaki mobile na ngaye moko muto abimisa ki message wana. Abandi kolela ye moko pe mukuna bandi kolela. Chiko moi so zolinga ya ko sabino ke nazana vérité. Oui, robe. Nine si la kate. Koro, nine si la kate. Encore, comment on pena? Zelana na bloqué yo. Koro, nine si la kate. Bokendo yebisa grande dame ke, eloko nine si la kate. Ayebisa bino. Parce que yende muto ko pousser nga po akio toucher tina et pas mowe nanga. Akia ko toucher tina côté à mon fait que son me repose en paix. Akia ko toucher na côté na ye. On m'a dit que baza na ignorance. Pona bango, mobile nanga nde aloba mabe que libala ya mukuna na mwasa ya Afrique du Sud abimisa ka prophétie. Bazo bosana ke ezalaki message ya mukuna plan na bango na mobile nanga. Plan e uti pas chef ye moko. Mukuna na yebi ke ba okatela yo komona na yo. Soki na kosi na tia maboko likolo. Soki na kosi na tia maboko likolo. Chaki na kosi na tia maboko likolo. Yo muto ebisaka mobali na ngabimisa message wana yake. Moi suna fi d'ici da sali kindumba. Yo muto ebisaka ye. Koma bano tosa yo. Yepe alobi na ye. Témoin ezani ni bate bandi mi baza wana parce que mobali nga ta mukola bimisa message wana bandi mi bazalaki. Église ezalaki plein. Mukola pa ye moko. Grand prêtre autaki poto, autaki Afrique du Sud. Et tombaki ka mukolo ya utaka voyage. Ceux qui na fandi kali na ko lukela bino pe vidéo wangu na ba réseaux sociaux na cause wangu na ba nini na bango na chaîne na bango na cause wangu ou bien na ko coopérer na mutu moko na ba chaîne na bango ko katela ngata vidéo ya place wana ya matanga wana mkolongo na data ngo boko mkolongo ba misaka prophétie wana bolo ba keno mwana mwasi lo ba vérité akosa kanete ya mwana ba vérité musuna vanda na kanga na munoko na lobi na oloba na ngate parce que mobile na ngape azaki na kati ezaki ba plan na bango nyonso tu. Tu vois, yo aussi ya tiki. Azo se ka vérité. Mesa kanda. Yo ka bazala ba yo simba apanza biloko kile ko tuna. Certainement na kanda na yango tamusho confisquer biloko mobile na yo. Certainement ma ambassade peut-être. Bravo. Yo ka ninga zokosa. Alobi nzambe na ngai. Seigneur, il y a les moments il fallait fongola kabatu miso après na so bino sozo sambela senga ka Saint Esprit za mafongola ko miso ko mona makambo okomona makambo tala ndenga zoko sake muku na confisquer ki biloko nanga biloko mobali nanga parce que
parce que mobali nanga bimisaka prophétie ya ke moi na Afrique du Sud a salaka kidumba ozomona lukuta mais mukolo pasteur Mbakadi ya Mangembu pasteur Mbakadi aya pasteur munene a pasteur ya Buzoba te c'est un grand pasteur ya munene ya Congo avant ça mukuna na bureau ya procret numéro 1 ya Congo tozaki na Lemba autorité numéro 1 wa simbi justice ya Congo ata ndenge bo trafiquant ngai taka bino bolobaka nanga ke makamwa neza lukuta na ebisaka bino ke numéro 1 wa simbi justice à Congo parce que abanga ki na ye pona mibeko bazali kolo bamoni ke imbécile wana za sima ya président ya wana ndo moni bandima na bango bavwandi sa ye ba protéger ye mais normalement première procret numéro 1 AG Mkolo na tangi na kombo na ye ya muto azalaka na dossier wana na ebisaka bino awa bavandisi na bureau ya AG na Lemba na église au place AG Asambelaka procret numéro 1 wa simbi justice ya Congo mukuna ngai ba avocat na nga mibale ba kwatsa kuto avocat na nga moko atikala libanda parce que moko nda zaki avocat ya munene mukuna na avocat na ye procret wana na pasteur Mbakadi babandi otuna ye papa yo ebela basi na église wana mwasi yo mona ki olinga ozoezaka mwasi ya mwana na yo oke réponse na ye papa na ngai nazuko yebisa bino bulimbisa ngai nasalaki erreur na mona kike mwasi na ngai nazana ye na ndaku asali lisusu ekobo nanga moko na stuki zamba likolo azomona nga Zamba Likola Somonanga. Procureur général numéro 1. Asa na l'état, asa na justice na bisono, asa na justice na Congo. AG Mkolo. Azali. Asa na pouvoir. Bino mako kasanga na kota nga komba ba autorité pour rien. Pasteur Mbakadi ya Mangembu. Azali. Bana Mangembu boza wate. Pasteur Mbakadi azali. Muto azo ba vidéo azo téléphone ezaki na vidéo à 46 minutes wana et pasteur Mangembu azo yango apesa pour cœur pasteur Mangembu apesa ngai $1200 pour na téléphone mususu pasteur Mangembu ayibisie tango alobi ka mwasi nanga na alobi papa na ngai na salisi mo na zuku lala na église na kenda ka lisusu ndaku na ngai te parce que mwasi nanga nazala ina mwasi nanga nazana ina ndaku asali lisusu ekobo nana ngo akanga te na bureau wana yo muto melaka ba café obataka na tolo abasi 46 minutes nango azobenga nga seigneur bolimbisa nga pele kote bota porter s'il te plaît comment yo mataka likolo mwasi 46 minutes yo mwasi na yo basi na ono so bazokende kozwa bango kaka na yo kan zoto malili directement esprit na nga zonga ka plao ya salaka na mobile na nga ne ko butango ko selaka mwasi na Afrique du Sud makambu na bino e andenge na ye aluka place a ko se défendre mukolo tango bomona kana salaka video na silikela kan de ko elezir tango de ko elezir akendaka na bureau na ye avant bino tango basala makambu no so nde ko elezir akenda tina bureau ya mukuna na 1h du matin ngana tikala kacha mutu kana libanda ayibisi papa mwana mwasi bat mwana mwasi alilingi ne makambute bobike bosubo zo ki telefone ezaki na ba image wana mwana ana elote alingi problème te nalingi to si sa problème en famille alingi pe ko porter plainte te papa bo pesa mwana mwasi oyo ba document na ye nde baza déjà na protocole d'accord ya bana ya mobile na ye basali bateka ndaku pesa bango ka mikanda papa abandi ko tombokele ndekwele akasaki ndekwelezera yena ba caméra pour filmer webi ndekweleze pa linga babuzo bona te bakumba mina ndekweleze ayibisaka ye boy yo zo mi bengo wa pasteur mwana mwasi wana aza pauvre aza ni famille ministre ni famille député ni famille ki yo nde oza olingo kota na oza na politique yo oza pasteur yo moko oza mokonzi ya football lelo soki ba publier biloko ebimi na réseaux sociaux okoloba Kabila okokosela Kabila makambo eza mungongo ya elezera lobelaka mukuna elezera ibisaki eke lelo zana ba problème na Kabila bozo swana na Kabila ozo finga Kabila butu moi lelo soki ba publier ba vidéo na yo na mwasi o ebimi na réseaux sociaux okokosa bato eza nini Kabila
Si quoi tant ba publier ba vidéo wana lobaka nani? Kabila te. Kabila te. Bomona makambo. Bomoni. Akosela Kabila makambo te. Mais comme Eliezer ayebisaka ye déjà, alobaka yango déjà ki okokosela Kabila bato makambo. Tango alobaki n'importe quoi na kombo Kabila bandi ofinganga, na lobelo te. Na bi Seigneur, ya bato ba témoin, o ba yebi likambo oyo avant ebima, ba témoin bazalaki. Siko lelo bino bozo ofinganga, Kabila, mbongo pa Kabila, ta Kabila. Na tala Kabino kaboye na seka na ngai. C'est normal parce que vous avez ignorance, vous habitez parce que hier mouyi biwana aleka na réseaux sociaux à cause sabino. Comme vous avez votre ignorance, bon dimele loko ayebi sabino ke ya solo eza ya solo Kabila. Boko c'est la Kabila ngani makam. Mais ndeko Eliezer, azana bomoy. Akufa? Azana réseaux sociaux te. Bo atake ata na ba commentaire na ye. Bo atake ye botu na ye. Ndeko Eliezer eloko asilikela nga ayebisanga ike mami nazo protéger ozana no mwana muke ozana avenir na lingi oleka na télévision te. Ceux qui ont connu les télévision, c'est mieux nga moko na élection na télévision. Nga moko na boya collection na télévision parce que na yebi pourquoi nazo bo collection na télévision. Tango amona na kenda ke pa mutombo. Tango na kenda ka na émission pa Israël mutombo nde place Ndeko Eliezer asilikela nga. Eza muto quand même akata pongi na ya soutenir nga atana na lokola Ndeko Eliezer te na moment owana. Eko sila kate. So bino bozele sila na kosilisa yango te. Siko ta bino bozo kebisa ke likambo eko sila te. Siko boyo ka ye oyo grande dame oyo imbécile ya ndumba ya mukuna oyo. Tango yeko finganga. Il fallait boye bisa yepe. Les bien mal qui ne profitent pas. Azolo ba ke mukuna linga ki a se venger parce que mobali nanga bimisaka ba prophétie ya mabe. Nazo informer bino prophétie oyo. Mobali nanga bimisa ex dauphin nanga ke moi sa mukuna. Nzamba lakisi moi sa mukuna sali ekobo na Afrique du Sud. Ezalaki pla ya mukuna na mobali nanga. Bayokanaki. Parce que moi si o mukuna zalaki ne libanda oja a menacer le cas ki ye. Akomaki ko menacer mukuna mingi. Balongola ki bazemi ebele na mukuna. Mobali nanga ye moko nde muto bando kendo tika ye na hôpital. Comme na église bayebaki mobali nanga nde abimaka na ye. Cette fois moi soit lobaki na kolongola sous zemi wote. Nde ba menace nyonso tu wana, mukuna kombe ki menace na moi si wana. Siko ya Afrique du Sud akoyebisa bandimi nini, akoyebisa mokili nini. Ce qui moi soit abimi a s'afficher ke na zemi ya mukuna. Mukuna nda sali ke libala na ngana mundele wana ekufa. Siko bato bakoloba nini, église ekokufwa. Baluki boule babule na mobali nanga mon dauphin allez basali eloko na bango wana bakoseli innocent ya batu ya mwasi wana mama batu wana Afrique du Sud makambuke asalaki ekobo pour que baluka moye ba se laver ba dégager ye po babala oyo azalaki libanda wa bando menacer bango bati bakotse na kati ndako nde bomoni libala wana sala mbangu mbongo azalaki na zemi oja bozomona. Mais pour être mais elle qui bien préparé. Et c'est qui préparé pendant et pas mobali nanga na muku na bango mibale. Pasteur Onésime. Prophète Onésime a envie non. Prophète Onésime a boya ka buzoba wana. Babanda ki na prophète Onésime. Prophète Onésime a boya ka na ye. Ce qui nga nazo kosa botu na pasteur Onésime ayebisa bino makambo mwana mwa sozolo ba izalu kutu bieza so iza solo. Prophète Onésime aboyaki alobi akosala buzoba wana te. Oui, Onésime, l'homme de 3 fois, l'homme de 3 points. Oui, ye wana. Prophète Onésime. Botu na prophète Onésime ayebisa bino. Onésime aboyaka na ye. Alors si c'est comme ça, c'est mieux na lungwa na église, on a ça l'église nanga moko. Ndebo mona ka séparation ya Onésime na mukuna. Mais mobali nanga comme azalaki na ye vie na ye mobimba tanga kite azana eloko akosala na vite vie na azalaki ka église wana so akaboyi na mukuna kokende wapi. A préférer sala na yango. Ndebo moni bala wana sala mabongo. Oto na pasteur Onésime. Pasteur Onésime azana vie.
On esima kita seka pourquoi? Et ça pour na buzo ba oyo. Botika ba aventure non quand même. Botika ba aventure ou les abiente. Ba aventure paye les kate na vie abana batu. Mutu moko ye abebi si vie a mwana batu, a confisquer bien. Ya mwana nga na sepelate na mibali ba ko sakana na vie abana basien. Nazalaka contre na iloko wana. Mutu moko ye abebi si vie a mwana batu, azui bien mobali na ye, basala ki mabe mingi na mobali na ngai. Muku na basala mabe belé na mobali na nga. Mais mobali na nga tikala ko lobate menga na yebi. Nga na yebi na lobaki ne ata na bimisi na monoko te na kosala ka ba livre na kolobaka makamwana na ba livre. Parce que ezana milimu ya batu mususu pe ebele mingi ebungi na makambo na bango wana. Mingi ebungi na makambo na bango wana. Après vous êtes là tellement vous ça va te wana zelanda no boyo ka voice neti na soka après c'est bande ko na ba peuple comme les bolimbisa nga place na tangi kombo ya première dame Denise parce que alinga ko sa makambuke nga na benga première dame na yebisa ki azongo selanga bien mobile nanga na bi que première dame mobile na za muluba na minute au pouvoir ezana maboko ya baluba na minute muku na za sima baluba wana omona ki batiaka première ministre ya justice aye kabo muku na mbala moko sima première ministre sima na ye. Bino bamona ki ba video muko na premier ministre te. Bomoni yango te. Premier ministre pa keti na église na ye azu courage. Amoni ba video ya tata wana mutakala, ba filma tata wana mutakala na basi. Nga kutu nazo occasion ata ko filmer bomona yango. Ya basi mingi oyo ebele o tata wana zo jouer na bango ti lelo. Ti lelo, maboko wana ti lelo chaka soi. Mais premier ministre azo na ye audace, azo akenda fuka ma tata wana azo maboko wana salita achaye na mutu na ye. Assemblée la achaye nini mama? Siko maboko basambela ki wana maboko ichasoi. Ça veut dire ngana premier ministre toza na malédiction. Grande dame, ngana premier ministre toza na malédiction. Parce que maboko sambela premier ministre, eza maboko pe ichasoi po ekota na kati nanga. Biso nyonso toza na malédiction. Kolongola mutu te biso nyonso toza na malédiction. Donc mutu nyonso yo soza mwana aseka ozawa. Oyepo aseka priya na bango ezala kaka ya kocha batu loboko na mutu. Basambela ka basimba batu na mutu. Bazala femme sous ya prière te. Attention avec l'homme de Dieu. Imbécile. Kazadi. Attention avec l'homme de Dieu. Où est l'homme de Dieu? Ndemu na l'homme de Dieu. Ozomona batu bazana ba ignorance style lo. Ozomona. Alobi attention avec l'homme de Dieu. L'homme de Dieu ndena ndemu kuna. Ozomona. Kende kuna na bloqué yo. Muyaka. Non na ko finga te papa. Alobi aya azolo ba attention avec l'homme de Dieu. L'homme de Dieu ndena. Mobile lenga pas avec l'homme de Dieu non. Mobile lenga avec l'homme de Dieu soto tena seka wana mutu asimba ki seka avec mobile lenga. Parce que mobile lenga section côté ta église batu nyonso bazo trembler. Maman pose-moi la question, pose-moi. Tu es quel âge ma chérie? Non, je ne peux pas dire mon âge ici. J'ai déjà dit mon âge déjà. Nakoloba âge nanga li souste maman. Nasina loba âge nangai. Naza mwasi. Nazo kola nazo zonga na simate. Nakoloba susu âge nangai te. Parce que sona atala lobi âge nangai ya bondi mana binote. Bogoloba azo kosa. Bo mama wana azo kosa non. Siko semie na loba âge nangai te. Nga na bali na âge ya 13 ans. Na kotangela bino mbula na bali. Na mbula mobali nanga akufi. Na âge nangai ekozala net. Na koloba lisu âge nangai te. Parce que moi si nyonso so sa bote aza mama déjà. Naza mama naza jeune fille te. Naza déjà mama po na sina bote déjà. Naza mama po nazo kende liboso nazo kende na simate. Ozo yoka. C'est ça. Et moi so yoko tumbula nga pota lokola ndinga atangi mobali nanga atangi mondo fete. Pour ça que ton mari gagnait sa vie. Permettez-moi. Si on est biloko oyo kufela ko sela makelele mikonyo so to mili pourquoi?
nde biloko wana tu crois que yango aussi ça passe na yo mama ala ki sa yo nzambe pe na monoko yo so lukanza mena c'est logistique yo ninga tomki ba c'est logistique siko yebisa na tango ya kosala ba live na po ba sala etine to melo kosala te désolé imbécile yo parce que maman ope aza na eloko nini akosala na vie nanga na yeba oluke mama omoni soto tshena na koluka na yeba oluka fort ko poso lebi côté akoluka na yeba oluka ba projet okutunga na zana ngo yo ozana ngote ba projet okutunga na osala okoko osala yango te na luka bien mobali nanga po eza intérêt ya mobali nanga o abala kinga alokota kinga na balabala te abala kinga officiellement nazana ba acte de mariage na commune à Kinshasa batyenga bac na musapi mwana nanga ana droit ko bénéficier na bien ya papa na ye ozoyoka azaki na droit ko bénéficier na bien papa na ye ezate pour na pas citer moment nazaki na pas eleka moment bando finga kabila pesi mbongo nde moment nazaki na pas makasi na osofrir muto ko sunga ngazala kite parce que tout le monde bayeba kikake na kabila pesa kinga mbongo na kuwazaki maboko nazalaki ata na mbongo ko futa ba avocat bando sambela ngai te na kuwazaki maboko na loba eloko te mama nzambe basakana kana ye teta on atanga komo nzambe po nzambe ayebi pourquoi ma belle nzambe ayebi pourquoi continue sili sana susu ba bakatela bino makambo tama mbozala malamu na babolingo na bino bobenga biso te siko alobi ke na yaka na réseaux sociaux yaka na réseaux pour bakatela biso makambo OK c'est normal siko yepe tango bazalaka bien na Balthazar na obanga kutu kotanga komona te tango bazalaka bien na mukuna est-ce kayaka kofinga mami chubolao tango bazalaka bien na Balthazar est-ce kayaka kofinga ngai yao pourquoi tango babeba dina mobali na ye nda aye kofinga ngai na réseaux sociaux parce que azalaki capable ya koluka numéro na nga kofinga ngai ta na privé pourquoi asali vidéo na komona ngai ye ucha finginga. Ça fait combien de temps o boyokanga na ye na pelisa caméra na réseaux sociaux nazolobela makambo ya mukuna osi boyokanga ngoli susu mais pourquoi poni bozolingo tumbola pota ya moningo ba blessa yo kutu peut-être azwa yo na volonté na yo mais nga azonga na volonté na ngai te madame ou mademoiselle azonga na volonté na ngai te parce que a proposanga tout même na miso pasteur Mbakadi na miso poker wana proposa tout abisi poker ke alingi kaka azonga balanga na abisi poker ke nako bala yete mais ceux qui ezalaki ne boloba ki eza pona profiter ou pona boy non ezalaki d'accord ya kozonga kosailanga tout nazaki nango posa na abisi na boy pesanka o eza mobali nanga esili mais mino boye bien ngote mama Ufinga kana binonga na ignorance maman. Oui, ba finga kana na ignorance. Etango shebe la rabino nde biso to koma babuke misère. Shebe, yo pe okosela nani. Etango le kara e pa émission e pa na sango. Obeta li solo komate so bana obeta ba va et vient ba aller retour na bureau. Il y a évêque. Mikolo nyonso. Olobate ke bureau ya évêque. Ta la grande dame. Tango ya osala sous vidéo lobake na bureau ya muto acha biso malédiction na mutu yo nanga. Na bureau ya muto yo acha biso malédiction po yo pe bano mona mutuka ngape bano mana mutuka. Lobake oyaki na yaki mama tika ba aventure wana. Tika ba aventure. Une grande dame. So yo ko sala sous vidéo bongisa langage. Bongisa langage. Ah, muku na acha yo nanga malédiction. Yo nanga to na malédiction. Parce que yonanga bacha biso na mutuka wana biso nyonso na ebito yepe yebisanga na so yo sala video na tuni yo yo pe balexio pe na bureau ponga pe balexanga su na bureau yo pe na bureau balexia yo balexio pe na bureau maman grande dame balexio pe na bureau so yo sala su video na tuni balexio pe na bureau à chaque fois so OK première dame eza première bolanda les grandes dames, pardon. Grande dame. Maman n'a pas dit na bandal.
wana makambo ba vidéo nano ebimite nazana protocole d'accord na ke osenga ye ba document ozoyoka awe biso na sokota na mutakala moko no papa ile kwa spécial les athées chrétiens biso nyonso yana ngai. Merci papa David pour les fleurs. Na banda ko kende bandal pour que apesa nga ba document pour nazaki na protocole d'accord na bana. Nde na bando sala tour na bandal. Mais tango na salaki makambo ba senga ko ba kanga ye. Na kata makolo. E koma ki yenda koma ki kolukanga. Na yebisa kabino ke ya video moko ebimaka nga nazoloba ke ngai naza na video na yete eza makambo lukuta boyebi video wana na yebisa kabino ke nga ba enlevanga na tongo ye moko akosinga ya koza ba document nazo petite sœur nanga tokenda na ye bakenda na biso kote ya makala kuna kote ya sole ki makala na kota si ma prison makala wana kuna ayebisa ngai soki na sali video wana te na obima ote babimisa ngai bembe avocat na ye wana koma azalaki avocat mobali nanga ta mobali nanga azalaki na bomoi azalaki pe avocat ya mobali nanga ta mobali nanga akufi nda komi avocat na ye ayebisi nga bima minga na ko perdre yo te tango ye ba bengi na telefone a mati likolo azo solola avocat na lobi nanga ba mina ko perdre yo te ye azomona ke so sele lié vidéo yo mukola ba vidéo e ko bima ako publier yango po aye ba ke makambo ngo eza ya solo te mais salele ko salelo ko ata moko te sala kaka mami sauf toi sala kende nde bomona na sala vidéo wana na bima na tongo na sokola te na sengle na nga na lalaki na ngona liputa na periki na nga ya mai suki ya mai sengle na nga ezaki ya rose ti lelo ezalaka na mutu na nga na sala video wana bavwandisa nga na se mbeto moko ezalaki na se navwandaka na se chambre yango ezalaka na couleur ya rose na matela moko na se na sala video wana bino nyonso bomona video wana tango bapiblia biloko wana apiblia video wana po comme na yebaki déjà na yeka ko yebisa mutu te ataka balomo mami chubola sala émission lelo ezalaka ngai te makambo wana ndenge ebima na ndenge esila na salaka émission epa mutombo na papa Molière babiloko bando mona ko ba sala ba émission na ko mami asala émission non ezaka ba voice na salaka na chaka ba piblia ba voice wana partout bato bandaki ko jouer sko na ba voice wana comme si ezala kinga na tikala koleka na média te continue maman pour la route ba nos anga raté moi va vite faire 5 minutes tu aimais bien o bana ko sepela nango oko yoka bilengi mais yo sikotanga bébé mais grande dame mais so na oka ki bilengi ngana le latina chuluba ndena elaki na chuluba wana te mama lukuta mabe bilengi ezala kite mama omoni eloko ya basali yo wana tina nango te okozala ka sec mais eloko ba osali yo ozana plaisir nango okozala na kati ya esengo kolela wana pasi elekaki na zoki na lembi ezaki bolingo te bolingo ya mwasi na mobali monike bazosala bolingo ya mwasi na mobali monike mwasi aza na posa nango mobali ana posa na ozotala ngo yo moko ozomona ke no bango mibale ba siko tanga bino po bino bomona na bino video wana mobimba te mais du coup mutu nyonso to mona video ya mobimba ya ngana tata wana 46 minutes akoma ko lukaka adobe nenga ezala pasteur ezala bakonzi nakoma ko mona ke na place akene na place na ke olela lisusu na ke olele pa nani po mutu nyonso tu na bando olelela enfin akoma lukaka tourner ngai pe kaka vino babi na Congo na so ko eli problème ba olingaka bango nyonso bamonoka bakota ka baye bapeke wana kota ki ayoka kindenge nini bango nyonso bakoma lukaka bakota
Comme ça, je pense qu'il y a une mère forte. Maman nanga ibisinga bi mami nanga. Ndimola lanzala. Mami, batu musu bazolo ba pakolo pusoba. Balobaka, bako selo me bakuto te. Mami we se bimi. Mami kolinga te baya koloba ba pesa tata wana raison te. Mami nanga kanga makolo vwanda. Ba proposanga bambongo ya ba montagne so bati na ibisa bino ke batindelanga na ba jet privé ya kozwanga na nini na Lubumbashi. Batindelanga ba jet privé na butu ba ya kozwanga. Nyoso na bazolanda nini ka tumwa matako yango. Bazolinga bakota ka place o baktazara akota. Eloko ya nini ya malonga bokozwa kuna. Kongo so ba publier mutakala il fallait mutu nyonso aya koluka akota ka na mutakala ngope. Eloko ni ya malonga boluka ta ba autorité. Mutu nyonso tu oyo nyonso nga. Amona video wana 46 minutes. O bino bomona na télévision wana, o bomona ba publier wana. Ya ba extrait. Ba extrait wana nga mutu na banda ko kata yango nazo tindela yango nga moko. Alobaka ngo devant Dieu. Nga mutu na banda tindela yango mukuna. Na biso so pesi nga document na nga lelo te. Au moins, on a réseaux sociaux. Nazo menacé ye kapamba. Na bando kata mingi place elongi na nga izate. Place nga nazo bima mo bimbate. Bino bomona ka ba extrait mike bomona wana. Mais vidéo mo bimba bomona ngote. Mais ba autorité ba mona ba vidéo mo bimba baza wana. En fait, oza lukuta. Oui, naza lukuta monsieur. Bomona kosio. Oza lukuta. Mais si on est aux abois, au coco ça n'attend que le capotier général au tourneke. Est-ce que ma camoufle moi si on a le baiser sur les alukuta? Au coco pousse en place pour créer général azalité. C'est pour cela. Soit elle qui n'a pouvoir wana au niveau que nous tourne pour créer général, elle n'a tout, elle n'a que oui, à le vérité. Ceux qui ont qui attendent à pouvoir que sur l'attendre pasteur Mbakadi. Papa, to lingito kali solo ya mwana wana izande ni pasteur Mbakadi ngabi sobino ke ya solo à cosité, eza ya solo. Donc, on a police, comment on a nous en bien été, au salon faut compte que aux photos à Mundele Ochi. Oh, maintenant, ils ont moi na ye, Seigneur. Ouais, ils ont moi na ye. Ouais, ils ont moi na Baktazar na bloqué. Oh, moi na Baktazar. Oh, moi na ye zalaka. Oh, yo, atelisa mbebuloko la balèvre ya moi si ya sa makolo. Yende akoma kosala ba faux compte, ba ibisanga so moni faux compte ye fingio boy. Sache que za ye. Ye muto azoya. Na o ya muyibo ya fig di seed. Ake bongisa mino esimbite, ake bongisa miso esimbite. Ozomona ke mabelo sto sala makefuta makanasio. Tala mungu na bilongi ya bana boti. Est-ce que bino bomoni mungu na bota bana malonga? Tala bana bota. Ba mususu nyoso wana ba filtre, so ba longoli ba filtre. Ana bana lokola ba Goldberg. Ana bana lokola ba ngombe. Ana bana bizarre. Tala ya fik d'ici do bobenga mamu national. Tala longi ya mamu national angwe. Tale longi na lobi boli misanga pona ba na loba suma kamote mwasi onde muto ya utumbula ngana loba botala tatango Baktaza mukuna kita vanda kina mwana na Afrique du Sud botala video wana parce que video wana tamboli partout alobi boye papa na ngai ya yeko pesa bino mais yeko pambola bino yo tala ngana première grande dame de tozo souffrir ba malédiction tatano achabiso yo linga ya ko pesa souffrir bana bato ba réseaux sociaux. Yo lingi tata na wote sous malédiction na réseaux sociaux. Oh tata oh yo mwana o na tata ne boa mabe. Mamu, yo lingi tata na wote sous bana bato ya réseaux sociaux malédiction. A opambola bato na nini? Maboko nini? Mungongo nini? Yango? Yango na pambola nango bato. Boni boyeka. Papa na ngai ko pambola bino, ça c'est mon père, mon akuisi kwa mon père, non? Muna quiz kwa mpère kwa zimu jumale bia tatwenda mwishi mwabila muna quiz tale longi na yo na pantalon de tatano avwanda ki bloko na pantalon nenge vimba ki na se na elongi na yo tala zongi sa biloko wa tata na yo we vimi na se wana na elongi na yo mama bwa elomo wana différence te elo otambola na elongi ya tatano na sama kolo yo tatano opambola batu nini o linga yo tshaba na batu na riso so ba malédiction o atia biso na grande dame to ko kolongola ngote. Grande dame zangi kimia, ngana zangi kimia. To comme le bato ba subiso lokola, museleketa subiso to zangi kimia. Likola malédiction ezo tambola biso na mutu. Ceux qui malédiction est tellement pe na kobi liboma, mutu e bandi bouger bien te. Na kobi biloba loba, yepe mamukuna grande dame pe kuna malédiction est tellement biso nos tout to komi mabo.
sikoyo ningo bebisa so bana bato ariso sona tata na yo boni boye ko mamu keba na yo tata na opambola bato nini église mobimba aseka malédiction opambola bato nini mu viola opambola bato na mu viola non botika ozwi na bato yo kutuma mkutu ngana ibisaka mamu yo kanga munoko nona minu nona ndenge sala na elongi nona lokola biloko tata na yo no yo ozana doa kolobele likabo ba publier mona mosi na réseaux sociaux yo kolobate yo mutakala no ebima wano mutakala mabetala mutakala munene lokola ngombe mamu vandila pema ya malili na tongo bino boza ba exemplaire na tata na yo te nga tata na yo grande dame yo mamu toza ba exemplaire te pona otoye ko dise bato to ba exemplaire te toza ba exemplaire te botika totika ba mufondela maya malili oza ko fungwa mabe nga kutu bo biblia nga menga kutu mutakala nanga emona na te tabla ba mwasa soni bo mona mutakala nanga don bo mona mutakala nanga Bomona mutala nga moko na filma kango spécial nza mapesa nga sagesse na filma ngo vraiment na bindenge tata walingi kolia basi tala ndeta ngo sisa kinenga koyeki na kati ya mutuko na moi makasi na salaka pour ke nga na bima te na bima na ndenga stratégie nga mutakala na ngai bima te bino bomona mutakala na ngai te muto amona mutakala na ngai aloba parce que mona mutakala nga mbali mingi balinga ba divorcer batata bamona ka ngona video ya 46 minutes ba konzio bamona ka bango neso bando courir derrière ngai ba on se vendre la maya mali yo na tata na yo ezela mbala suka yake tata na yo aye na réseaux sociaux oye bisa bato ke tata na ngai ko pambola bato ke ye asala bana basi mabe ke bano mamu ezala mbala suka pe ya liboso pe somali ba publier mutakala ya mwasi na réseaux sociaux yo mamu oza bien classé akoya koloba te ozongi otali na lokoti ostali mutakala na yo ozi ovande ojimango te yanga kuto eza lokola ngomba linga bimisa mwana semie na koloba te wete okangi ovandi ya mobali ya publier ya mobali otali tata na yo nde biloko tala tata ndenga abuka na kila kati ya mutuka no ndenga yake olala lokola nguma achebo ya lali na mutuka biloko no se jembeli ye na se na yeko zo kamera on pe na filmer ya bien bo tout droit ndenga lala ki wana lisusu asisi kolala nzama yeko che supungi moko ya makasi bro na yeko filmer lisusu bien là aussi ko hotel vidéo tata na yo olobi non naza vraiment bien classé te olobi la famille à bato yona tata na yo boza bien classé te olobi la famille à bato mamu kanga munoko nengo kangi wana conseil nini okopesa bana basi yo za exemple ya tata malunga na yo pe grande dame nazongeli yo na mobali na biso parce que yo nanga toleka nzungu moko imbécile télévision masolo Tibola qui n'a pas vu tes vidéos yo mutu basala ima basalite na makasi mais tu veux quand on solo la monoko mboka toi ne même solo na chiruba tombola lokolo mutu ba viola le la ya koseka ya sengo bongo o beta ba krio ko ka bilengi nanya yo katena na mona te mutu amona ba vidéo te bokeno ko luka ba vidéo ya mami Tibola la kata mutu ka bokeno ko luka vidéo ba chaka esoi. Alobi muto na mona vidéo te abeta na internet pour votre information na internet non boko tikala ko zo ngope na internet te atana ba suite mususu boko ti bozo ka ba vidéo ba émission ya bato o vidéo wana boko zo ngote parce que nga na porta YouTube na oloba awa te po ba na pona TikTok akoya blockinga nga na osamba na YouTube il fallait dommager nga na ba vidéo na nga no so publier na ba réseaux sociaux so boyebite bo tikala ozwango te
Non, so la kisinga kota nzamba ona okende no mama. La kisanga kote nzamba zali na kokende. La kisanga kana kokende. Bo tika lo zongote. Après à lobby na bando lela ya plaisir. Non. Grande dame, ceux qui au bando lela plaisir, na bando lela plaisir, tinga bando lela pasi. Tatango, il y a les moments ni so ni na munoko ekauka ki esili. YouTube, OK, YouTube. OK, YouTube. YouTube. OK, pas de souci. Il faut ça la nini. Non, yenda lobby. La femme wana nda lobby, bokende kuna, bokende kotala kuna, bobeta wa photo na ba vidéo na ngeko bima kuna. C'est pour cela nga na ibisa ki yeke nga na pota déjà YouTube nini na ba soda. Dans quelques temps là, bon moi na ba longola blog wana nyonso na YouTube otika lo zo na bino ngote. Pona honneur na nga moko. Pino wabitende nini nga na bundaka po ba longola blog wana na réseaux sociaux. Boye bien ngote. Exacte. Bon, vidéo wana ya mutakala boy. Kote nanga bokozwa te. Bokozwa ka omona ba komedo peke, mami chibolo mutakabe okomi kuna ozika ba émission ya bato bazoloba. Kota so na kosi bokota. Okochi ozwi atanda mo vidéo tindelinga. Loba bato bazana ngo. O bazana ngona notisi ko na ba téléphone na bango oui. Mais oh na YouTube boy okozwa no ngote. Exacte. Eyate mama. Pe yo so lela ki plaisir nga lela ki plaisir nga lela ki passe elekaki parce qu'il y a les moments na so ina yemoko ekawuka ki silie na munoko da bando kendo suka na ngaliema même docteur angaliema bando tuna ngai na zoboma na zoboya koloba ozoki boende nini comment mbali yango koza la violence boy comment boy na psy docteur bo traiter nga kaka. Ceux qui makamwana salami ki nazaki na poto na ndenge tata na bando sala ngande na bando ki ozoka ne nazalaki ta na bando ki na hôpital bele bakanga ye. Mais comme les Afrique ba yebi na bango makambu vraiment te. Omona yemoko na kosie ke no na mona ki makambu na ngana la te ki bande génique mabe bande génique wana ezokisingai. Mais en tant que docteur tango akota la ngwa lobi non e utina makambu ya papa na mama. Jela na bloqué yo nga lingi buzoba te. Na yebisi bino ke so na lingaki yango. Ye moko aproposa ki nga libala no. Yesu sine ezalaki ka balanga. Yesu sine ezalaki asela nga tu. Yesu sine kutu ezalaki apesa nga na ndaku mususu kutu koleka o wana. Na boya. Nazala mobola tetie mama. Naza omoni soki makambo komelanga soki ezeki bana basi lokola bino ba lokosa ba fie ba réseaux sociaux. Wolinga buke bo gagner vie menga na loba na nga na tambola na raison na nga. Na bundaki kwa pesa nga ba document ya ndako mobile nanga. Na salaki pour que nazo million te, mi bale ba ko sakana nga ba pesa nga mbongo te, nazo mbongo ba tuté non, na telemelaki na raison nanga. C'est pour cela nzamba bando bundela nga ipe. C'est pour cela makamno so bando sala contre nga e bando ozongela bango moko. Bozomona na boya ki même ko bimana mi bale po pesa nga mbongo na boya na bina ko sala eloko wana te pona sala yango te na vinanga. Bokeba. Granda, Keba. Keba. Pour jouir, à se retrouver à matin à 7e ciel, ceux qui traînent. Na bien, moi aussi, aza muto ekobo, nga na ibisa nga na boaka. Nga na boaka te. Na boaka te. Nga na lobelo komoko ba ko sola bacha nga na réseaux sociaux. Moni ko boaka, na boaka te. Pe na époque wana. Boli mbisangana loba izali ya makambo esi eleka. Atata ona balaki. Natika lo ebateke mwasa bwakaka. Ayebi te. Boli mbisanga. Nayebaki nanga ngote, nayeba te. Bino boyebi bien mibali na biso ya mboka na biso. Soye kaka. Nayoka pe soni oke bibish. Na boy na oloba susite. Komoni ndenga na za boy. De na za na soni te. Le 2 na za na secret te. Le 3 na yeba okosa te. Le 4 na za la hypocrite te. 5 ceux qui problème ezali na bimisi yango isili na sanzi na leki nanga.
yanga yata na mutuka ngo ebima ebongo ya bino ba mususu kutu bozana ngono ya bino kuno ekozala ya mabe ba mususu kutu bazwa bango atandetela na ba toilette mais yanga ata na mutuka ngo ebima mais ya bino pe ezali mama mais ata ya bino ebima te ebima na réseaux sociaux te mais na ba vie na bino wana boza ba témoin ya ba vie na bino pe bosala nga naza muto alibozo te Jésus yemo kwa yebisa ba bozo libanga bo bamba muto oyo ayebi ka sali sumu tazo libanga bamba mwasi onango bamba ye libanga lisumu nini onga na sali obino boko tika ngai na kimia te na vie na yiba eloko ana asepeli sikoyo bazo mwana nani na bunda po na bien mobali nanga na boya kutu na obango ba proposanga mutongo pe asalanga mabe alenga kotika penga ite susi na ezaki ka azwanga kana koma bien privé na ye na boya soki pona mbongo na ngana nzima na sala yango nazala mwasi ya mbongo te pona ebi ko luka mbongo na ebi ko 100 francs ko komisa ngo 1000 francs na ebi ko 1000 francs ko balola 1000 francs ko ma 10000 francs na ebi ko teka ta makala na ebi ko zo malala ko tia na mutu ko tambwisa ko teka ko kanye mbongo na yebi yango mais pas na nzoto mibali pa botika kofinga nga toza ndenge moko te parce que soki batiaki te mpo na mbongo nasalaki mpo na mbongo mbele na kongo wana naza na million parce que bato babandaki okourir derrière moi bazali ka batu ya bamillion bato ya pamba te mutu apamba azokima na ya kokoka te tala nanu mukuna wana batali grandeur ya mukuna wana sikoyo banani yango bakoya na nsima na nga parce que ye pa aza mutu munene sikoyo banani yango bakoya na nsima na nga batu minene me nasala yango te tina ndenge makambo na nge esala na mboka wana tina ndenge esila mobali ata moko te atikala kokitisa ka leso na nga me boye kofinga nga ndumba oyo tala ndumba oyo ndumba bafuta na mibali foto omoni bafuta mobali mbongo muyibi moko bafuta ye mbongo alobi omoni ngai nde bamichi mobali ya bamichi bola bakataki nga mutu bache mutu ya mukuna natali nga bime oyo soki eza mobali nanga po abima nga na kozona nuta ya kosokola imai bapesi nga ye na tokisi mayo batiaka ngulu wana nazwi mai wana nazwi libango to ando sokola nango mai na mboka na tozo nika nango makolo na mboka wana nazwi libanga wana na tie savon na sombi kutu bido ya Javel parce que Big Gillette ekosila po na ye na sombi ba gilet o big bo benga kapaya bakataka nango suki wana nazwi kapaya wana na bandi ko palola ina no partout na yoko zo citron na nikie na citron zoto mobimba après na bandi ko nike siko maya moto siko na yoko pesa ata 7 jours ya mela antibiotique pour que aboma microbe no seza na nzoto na ye après asisi ko mela antibiotique na ke siko na hôpital basale ba examen nyonso tout peut-être qu'on trouve sous na microbe na nzoto bandi opese sous traitement akozota kokima mais otaliye ayeka na télévision alobi ke ngai nde mutu na bima na ye bapesi ye mbongo pona nini ki fanatique ondimi na yo un jour lelo na alobi zamba kosunga yo okomi pe mutu ambongo babiloko oya ba réseaux sociaux tikalaka lobande oya nena okende na YouTube boye wana ndi akosupprimer yango mais ceux qui oyebi makambo yango te eza pe procédure ya procédure eza lelo te eza lobi te eza lipana nguba te eza biloko ba leta na leta ya procédure mulai lelo okomi millionnaire baya komono batia video no omoni yonde omoni mutango abima na mami chibola wana sikasi walo wake bakate mutu nzoko zaki no innocent mais likolo kifana soki kifana le compé kimina comme na lobi ya mingi kimina ona buena sala kafa français pe boyebi pe nazana il est traité na tanga nazana il est traité na tanga mingi te boyebi na bino fanatisme. Merci quand même. Merci.
Merci, vous êtes gentil, merci. Ozomona, yangonde asaleli andimine asala buzoba wana. Omoni. C'est ça. Bomoni. C'est pas bien. Ye moment wana peut-être ya kozala sa kufa déjà bana ne bazo vama yo ndimina yo le kaka na télévision o le babuzoba na kamususu o kabina kana aseka wana kazala ka tumakolo boy kabina kana tumakolo boy hey kadeni kazaki na aseka wana kabina kana tumakolo bino boyebi katata mo kazala na aseka wana kadeni kazala libanzi boy kaza mukuse boy kadeni wana même temps mbele nga zaki na bomo eka kopusa na ta place nga nazala kitenga mami. Alain, viens. Viens maman. Ferme la porte. Kadeni wana pe kaleka kaloba. Omoni mami wana. Azaka mwasi na ngai. Ba mama aseka boza wana bantu mona nga pe na église. Boko mona pe kadeni wana kako pusa na place nga na mami na zalaki kako linga ngai pe. Mais likolo ya ke babengana kango na église e pa mobali na nga. Kazwaka mwana batu ya minere ya muke kabebisa mwana ona bakangisa kango mobali nga bengana kango na église biso kaza la 100 mètres na église. Tanga mwana mobali nga akufa kasala fête moko. Ti tanga ekolobela ye moko mukuna ka ekolobela ye ke azalaki nde mungu nazongisi kango na église nde mona kango na cher chaque jour soki bazo yemba nzembo nini bayemba ka wana omona kango kaka na cher tala kazo kata tumakolo wana kazo kata danse na cher parce que alekaki na média akosi batuke azalaki mobali nanga mukuna azo azongisi ye na église bozomona na église pe yo kande kakata ka danse alata on dirait kama mutu moko alata kaleson te mbele nga bandu bisaka mais yo lata kaputu la te pona nini ba pantalon nyonso zo lata ka izaka ya kozebela boye ya kozebela siko kazebela ba pantalon pesa kozebela liboso siko tanka bina ka liboso nde binaka ba passer à Congo baza ba M23 passer à Congo ata osalaki mabe so asalaki mabe moko oleki na télévision o défendre ye alimbisu ya zongisi yo okomi fanatique na ye oyo kamona mwasi asili savo oki bilengi eloba na ngwata denile satuna wa zawadi tango babanda kotia vaseline opesaka nani tour simbola oinvitaka nani osepeli. Mais maman, grande dame, n'invita mutu te mais yo pe tour na yo ozo pe yo ka pe elengi grande dame. Yo tour zaka no zo bo filma tenga na filma. Grande dame. Yo tour no o filma te mais sko nga na filma na nga grande dame. Yo zaki no zoba. Yo ba leo na 24 na zoba mais sko nga zaki zoba tenga na fongwa ma misu nga na muluba mena za makila bangala. Na fongwa ma misu ga yanga na filma. Grande dame. Ya yo bilengi plaisir ya bilengi kumba ki yo bosani peke na filmer na ngai siko yanga na filma ki na nga grande dame grande dame bo tapoter s'il te plaît c'est puis après bo tapoter mo chebeli binonde fubo ko ça ça tout kimela ba réseaux souvent ça makila pa pa ko benga na mama Denisa katelo makamba ça moi si ye mama Denisa biso za mobali après ceux qui osana posa mama Denise angwa chokano mama luka kombo mususwe yanga kombo no nazo biso vérité encore que baninga baganya mbongo na kombo nanga na bambula na ba 2000 baganya musu pe tokutana na ye na Addis Abeba ibisanga bi mami nga na ganya mbongo na kombo na yo na koma ko kende Dubai le na koma kende ba triki partout akabela nga $1000 na Addis Abeba. C'est un journaliste na kotanga kombo na été. Batu batalama na ba YouTube bafutama na YouTube no na kombo ya Mami Chibola. Siko yo yesiko yo kombo e koma demode moi si yo kombo ya ba projet mama. Kombo ya ba projet tala moi sonde alinga bebisela nga projet nanga. Mama na lisu na ba niveau wana te. Changer identité, changer nzela. Et pas na ngaite.
Et pas na ngai te, na tikala kolelela mama Denise te. Na lelela mama Denise tango bati kaka mukuna na bandale na 2020 tango bati kaka ye. Nde na le kaka na émission et pas Israël et pas Molière na kenda olelela mama nini Denise. Depuis wana na tikala ko fongola caméra tena ibisa mama Denise. Oui, aza grande dame, aza première dame. Oui, ça oza première dame, oza pe mama ya batu nyonso tout. Bo tapoter s'il te plaît. Aza première dame, aza mama ya batu nyonso tout. Mais ceux qui aza mama ya batu nyonso tout. Il fallait mutu nyonso nanga pe na ko taper dossier nanga. Mais moi na ko ta dossier nanga ça parce que première dame a yebi dossier nanga A jusqu'à Z. Donc nana eloko na ko tisate parce que ayebi yango A jusqu'à Z. Après ça, tu as ma toi à part. Première dame, on peut avoir camarade dans l'hôtel. À moi, ça me continue à camarade dans l'hôtel, maman. Nana ne loko ya webi sa première dame te parce que première dame a yebi ma camonos to A jusqu'à Z. Nana loko na webi sa yete. Nana mutu ya présidence on a quoi yebi sa likamu na ngai parce que présidence ba yebi likamu wana A jusqu'à Z. Avant on a porté plainte. Nazala qui protégé par bandeko ya président. Pour te dire que na ko loba ilo côté parce que tout le monde ba yebi makambo yango très bien. Ko le kana bino nyonso bozo fungola munoko boya ko finga wana. Siko na ke olela bango nini. Po ba yebi makambo wana ke eza nango vérité, basala kinga boye ba yebi makambo wana bien que eza vrai. Basala kinga boye, mais bakanga ki mutu yango batika ki ye boye, mais tala toza na ita boye, maintenant il fallait mutu yango pe azana ozomona. Donc nazana mutu ko lobela te. Mukolo nta on sala ki live ne lobaki ke na cause na ngana so la pena ministre Mutambai. Natanga ki kombo mama Denise te mama. Natanga ki kombo na yete mama. Keba na yo Muni muto fongoli masasi samba ya zolo moni Seigneur mwasi oyo O mami chimbola sila makolika munini. Na osila mate mama na yo. Na ko sila mate grande dame mama na yo na osila mate. Na lingana tika ngome na kotika ngote na ko sila mate. Yonde na ebisio sila mandengo sila mi na kombo na nga bongo. Grande dame, si la mandengo si na kombo na nga bongo mama na yo 1000 fois si la mana kombo na nga. Cheki wa mwasi na makunza ya sama kolo lokola makunza ya mwasi yaka lisuso ya koloba buzoba. Cheki wa mwasi ozape na makunza o mukuna kotisa ki na sama kolo ya koloba lisu buzoba wana. Trop c'est trop. Naza mwana na binote, na ndeko na binote. Après ça, silama, tout fia maman no, imbécile. Moi ça salité. Ozoï ça peut silama mwana na yo. Mwana na yo. Ngana za mwana na yo. Atako salité. Zanga tina mukuna. Ya mukuna chaka mutu munduki na motu.